nyonso oyo osalaka etondi nga motema, etindi nga naloba lokumu ezonga na yo e. Makambo nyonso oyo osalaka etondi nga motema, Yesu, etindi nga naloba lokumu ezonga na yo. Alléluia, alléluia, toyembi alléluia. Yesu alokotanga na se, asanza identite na ngai, apesanga nkombo ya sika, yango nayembeli Yesu e, elikya ya basantu e, nayembela na ye toyembelanga ya sika. Nkembo na Yawe, nkembo na Yawe, toyembi aleluya. Maloba koloba eza nango ebele, nayebi te nabanda na wapi o. Aloba mpe nini na maso osalaka mpo na nga, osalelanga ya kokamwa, osalelanga ya minene, maloba emati motema, yango nayembeli yo. Alleluia. Oh. Naganga ta alleluia. Oh. Alleluia. Mbo. Oh, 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 oh. Nkembo ya Nzambe na kati ya mboka elekelaka mayele ya bato. Lolenge nini na banza Davide mwana moke na libanga ya pamba akweyisa engambe Goliath. Lolenge nini na banza na kati ya libulu Daniel akoma moninga ya bakosi. Lolenge nini na banza mota masumu lokola nga, lelo nakoma koteya mpe bato. Yesu e, elikya ya basantu e, nayembela na ye loyembo ya sika. Luya. Et voilà, nayebisaki bino ke tokozala na morgue, place bakopimisa président Sony. Boyebi président Sony azali mokolo boyoma boyoma. Tozala na bandeko na biso ya théâtre oyo basalaka bino plaisir na bandako place bozali. Bijou, bonjour. Bonjour papa. Merci na lunette, bazomona yo mwa bien te na bato ya poto partout. Respect, surtout ke nakufeli mutu monene oyo azalaki partenaire ya groupe na ngai, le temps de la grâce, donc eza mawa vraiment. Ok, président Sony akufi. Bijou, yo bozali bandeko bosepelisa biso na théâtre, nini oyo okoloba mpona président Sony ntango azalaki na bomoi? Basouvenir nini ya bien oyo oza nango mpona ye? Basouvenir ya bien président Sony eza ebele, mpo ngai nayebana na président Sony depuis kala, depuis na bandi théâtre epa Mangwau bien. Okomprendre biso toza na Donc eza mpasi, natungisa ye mingi, natungisa ye trop, asunganga mpe mingi. Donc aza mutu moko so bazalaki ata mibale, donc biso surtout mosala na biso oyebi ndenge ezalaka, mais ezala bien. Aza papa moko malamu, asungaka, ayebi mpasi ya bato, donc eza mpasi. Ntango oyokaki liwa na ye ke akufi, esalaki yo ndeni? Place oyo ezwaki yo na ndako? Nayebi te, en tout cas eza mpasi. Sango wana ebetaki nga lokola kake, donc nazoyeba kutu na ondima te. Yango naye natala vraiment soki ya so vraiment président Sony akufi. Venjora aza na biso na plateau. Venjora, mes condoléances d'abord, parce que toyaki mpona kobimisa corps ya président Sony. Oui, merci beaucoup. Mes condoléances na famille ya Etio Mobimba. Oyo bazolanda nga partout, baza au monde, partout, partout. En tout cas, na présenté ba, ba condoléances na ngai. Présenté bango ba condoléances. En tout cas, toza na morgue ya cinquantenaire. C'est la première fois mpena kota hôpital yango, ezala nde kitoko. Onde towana mikili. Place batia ve bokulu awa. Ah, ve bokulu, oui, ve bokulu mpe ezala. Mais moi, c'est la première fois nakota, naoka kaka, namona mpe kaka na mosika, batraitaka bien, ezalaka bien, namoni yango mpe na classe. Ok, Venjoka, bino bozalaki pembeni na président Soni. Président Soni akufi dernièrement, nayambaki yo, oyo émission ezotalama pour le moment na Poto. Nayebisaki oke makambo ya président Soni eza na motu moko takoloba yango à part yo. Yo soki olobi efe simba. Alors lelo oyo tozomona badésordre, corps nano ebimi te, ekomi désordre esalami. Balingi kutu te ke président Soni azalaki moto ya bato, koma bakokelele na bovan, tandis que sikoyo bino organisation wana esalami ndenge nini? Bolela moto kwa président Soni na bovan na mwa place moko ya moke, tandis que bobi azalaki na balare na ye, azali na baboîte na ye, azali na biloko na ekotiaki balare. Nga moko ezolekela nga, elekela nga jour nakende kuna, bali koyoka motu te. Ezolekela nga président Soni na bon vent, et puis place yango nayebi yango, ezolekela nga ti lelo. Est ce que eza manque mbongo? Eza manque ya mbongo te. Onde bato mosusu na matanga bango balinga basala mbongo na makambo. Soki moto akufi, yango namoni baa nayaki ya batrouble na trouble, aza ya makambo famille na ngai te. Nango atya monoko boye, koma susu nzoka yo kutu koloba te, mpo babelanga da naloba okuna belanga bino makambo otanima mafamille, oza makambo bino bamama miziki, oza comprendre. Bon, yango tozawa totela bango babiso bakomi ebima lelo te, bachange place. Totala kaka, totala kaka, vraiment totala kaka, toyeba soki tosande. Mais sikoyo champ oyo obetelaki ye wana, champ wana vraiment, est ce que ekobima kaka ou bien obombi yango lisusu mpo bokolo nango aza lisusu te? Jamais na bomba, ezalaki da programme na album. Titre nzembo yango Elengi ya Soni ezalaki programme mpe na album yango mpe eza yango tu, yango kutu ekoki kozanga te, wana ekozanga te. Eza parmi bachamp oyo nazo babambo na bombe na album yango wana, oyo ekotekisa album, champ wana Elengi ya Soni. Yo moko omoni émission tosali na yo, ndenge impact esalami na champ wana, ndenge bato bacraquer champ, maloba eza wana. Nayebi te aka po toza na Yo lobaki obeta yango sans gwa, nayebi ke tokobetela oyo mosusu mpo na disque. Danse mpo na disque. Nga misiki sans kisi, nga misiki sans kisi, nga misiki, nga Nzambe liboso, misiki sans kisi. Naye nasala eloko moko boye, naye nango sika na misiki. Nazalaka na soliste moko kala, longwa soliste wana, petit moko boye Abraham, ayebisanga: "Leader, moko disque ebima, faut tosimba." Nga abi te, tosimba te leader, basimbaka soki ozobanga nga mona osimba. Petit azalaka na bakota ba Osimba nini? Gwa? Tosimba gwa mpo na disque. Nga bi oh, déjà banzembo ya kitoko, toke esimba gwani, gwa na biso banzembo ti eza lokwa bafilme mosusu bakamisaka nga. Omona vrai chéri asimbi gwa, mais gwa na obote na yo te. Bamaka ya baleka lisoko na ye, nzoto na ye kitoko, elongi kitoko, mobala bali ye, baza fele, omona aza belle fille, belle femme, akesimba kisi, mais kisi bote na yo ti, kisi bote na yo. Nzoka koloba mingi te mpona lelo, tobimisa notre corps comme ça, tokoyamba nga na yo tshombo tshombo. En tout cas nasepeli, félicitation na émission na yo wana oyo ezoleka na net wana. En tout cas bato oyeba basomba disque mpona émission na yo. Ok, ezalaki Venjoka, toleka. Et voilà, toza mpe na baartiste musicien. Boyebi ke président Sony, à part baactivité na ye, ayedaki bamusicien trop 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 trop. Toza na Godé Lofombo, Lofombo oyo abeta badisque nyonso ya Pepe Kale na Empire Bakuba. Ya Godé, bonjour. Bonjour David. Mes condoléances mpe bokufeli mpe moko oyo abandaki koyede bino, grand frère na bino mpe. Ah, eza pasi, pasi mpena, mpo oyo akufi wana azalaki surtout mpo na nga, donc azalaki parmi ba ba number one ya bamécène na nga na vie. Ah, donc eza pasi, pasi mpena. Mais sikoyo ntango yo oyokaki liwa wana ke président Soni akufi, esalaki yo ndenge? Ozalaki kaka na studio na yo na Limete ou bien ezalaki ndenge? Non, nazalaki na mbetu, naza kolala, nayoki phone eleli, nayamba boye, président Rachidi Kupa abenga, alobi: "Ye Lofombo, courage, vieux no ake." Ah, natuni ye: "Vieux na nga ake?" Boloko ayebisa, ayebisa nga lokwa mpe nayebaki président aki malade. Natuni: "Bandela nanu." Abi na yo te, vieux na yo Soni akufi, vieux na yo Soni akufi. Ah, phone mpe ekatani, émotion mbala moko, nakiti na sur place, nazwi mpe confirmation. Mais mingi bakoya te ke eza yo ya Lofombo vraiment abetaki po tuma, parce que nde baomona na rai, yo mpe omonanaka trop te, mwa rai ekolongo. Misu toleli trop, toleli trop, tozalaka libanda chaque jour banda vieux akufaki. Yango namoni mpo nga nazoloba boye: nga ntango vieux asali orchestre na ye collège, à part ndenge ayedaka bato, ntango asali collège, nga nde mu nazalaki directeur artistique ya orchestre wana. Nga mu nabimisa orchestre wana, basambara wana, nga mu nasalaki yango. Nasali yango mpe na bastudio ya minene te, kaka na Melouse, na ndako na ye, face à face na ye, amona natika mwa matosi na nga libanda: "Yo yaka yemba, yo beta pa." Tobeti plan, sambara ekangi mokili. Donc atianga na place moko boye na motema na ye, natikala kozanga rien. So nasengi Nazanga jamais. Donc so nabimeli président nayebisi ke naa na problème boye, ezosenga boye, ata combien yango oyo ta mosusu moto akobanga na bana ozwa. Donc azalaki nga na perdre makasi, na perdre makasi. Bon, eza makambo ya Nzambe nde balobaka na circonstance nyonso tokumisa Nzambe. Yango moi totenir soki eza makambo ya Nzambe te, ero ta mosusu mpe neti bakao bamakambo ebele ebele. Ok, ezalaki Lofombo. Lofombo na rappeli bino lisusu bassiste ya Empire Bakuba ya Pepe Kale. Biso na RD Congo tolobaka, tolobaka ke tokotika bino noki te na Keli, parce que tozo tourner tourner Keli Kiala. Tala nanu nde bazobimisa corps ya président Sony, mais toyoka yoka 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 nanu bato nanu mpo esala mpe César Ngadi place aza plaisir. Toleka Keli. La musique na orchestre na ye Collège de Noble et puis tout le temps, tout le temps esika bato bazali, Sony Ocho mazangaka te. Eza mpasi koperdre moto ya boye, moto ya bato, moto alinga lisano. Bon. Maman, mais ça vraiment passé un mot pour sa femme, ndeko na mwasi atikali veuve, liloba moko ekosala mwa bien et puis c'est toujours force. Bon, alendisama mpo libala esukaka na liwa, hein? C'est à la mort que le mariage s'arrête. Alors alendisama, basunga ye, hein? Liwa eza mokano ya Nzambe so mpona biso bato, me tozongisa yango nsima, me lokola Nzambe moto asalaki bongo. Donc alendisama libota, bana, bandeko banso. Vraiment kimia ezala matanga. Soni, Soni ayaki moto ya bato, alingaki bato, basi, mibali bakolela ye. En tout cas toyokisa mpe ye soni te, topesa ye lokumu na mosala kitoko asali, na encadrement ya kitoko asali mpa bajeune. En tout cas tolela Soni mpo eloko aloba lisusu eza lisusu te. Toleli mingi mbula oyo, toleli mingi. Merci. Ntango tolobaki, toleli mingi vraiment. Ozomona te ane nanu tokomi kutu na 2017, tokomi na fin ya décembre te, mais tozocontinue kokufela ma mingi. Bon, makambo ya liwa mpenza tokosambala motu te, po eza na moto asukisa likambo wana azali. Ezaka tomilengele kaka, koyeba komilengele, kozala malamu na bato. Toyebi te lobi ya nani, lobi ya yo. Tokumisaka Nzambe ndenge tolamuki, toza na pema. Topesa mpe lokumu na manso aza kosala. C'est vrai, toleli mingi, toleli mingi. Tokotika mpe kolela te, tokotika mpe kolela te, mpo wana ezali bomoi na biso mobimba. Kasi tosenga kaka na Nzambe, mpo Yesu ye moko mpe na ntango yango ya likambo yango alelaka, asenga mpe soki mpe kupu wana ekozonga nsima, Nkolo ozongisa, me mokalo no esalema. Toloba na ye kaka bongo. Tolela Soni mpo ya moto ya bato, Soni Etieomo. Dernière question, est-ce que vous avez un souvenir aux garder pour la relation? Bien sûr, bien sûr. Oh, avec Sony, bien sûr. Bien sûr. Bien sûr, évidemment. J'ai des souvenirs, mon gars, na Sony, bien sûr. Bien sûr. Plus. Surtout la Caribe variété, libanga nende kozanga. Non, c'est pas ça. Sony a dépassé qui m'a sur ma banga. Il y a c'est sur le niveau ma banga. Te Sony a Sony kaka. Et tu vois moi. Te te. Makambo mosusu tokoloba te. Bon, mais bolamu ezalaki mwa mingi na mosala wana. Bon, mpona Karibu peut-être na mosala, mais laka nakobenga ye, Soni ya musicien te, nakosala interview mpo aloba nini, mais Soni nakobenga ye, akoyamba ngai mpe tomonani. Ezolobama trop awa na morgue, mama Mami, totie bamatoi nyonso na minoko ya bato. Bakoloba mingi ke o bandeko ebele, baartiste musicien surtout, oyo basengaka mbongo nini, me bakimi, baye te na matanga, bazomonana te eloko. Senga mbongo nde? Oyo bayembela banzembo, bayembelaki ye ntango azali na vie. Bamonani te na matanga. Oh, mais matanga Soni esi nano te. Oui, Kisasa to ya na bilobaloba oyo tubatuba oyo lutumba nsima oyo bitokola nango, moto mosusu mpe ta mosusu place azali mpe na mboka monganga. Bon, likambo mosusu mpe ezalaki mpe cope, eyaki masolo, tosolo, tosilani, tokabwani. Boboto bondeko oyo aza na relation, ayebi ke motema na ye na Soni ezalaka koya. Bosambisa bango te mpo aboyi peut-être ndenge esalemaki te epai bazali ta mosusu, boyebi te mwa kpokoso mwa nzoto mpe kosala te. Bo mutundu epai azali ta mosusu alati ata chemise ya moindo, pakola alati ata chaussette ya noire, nyonso kolela nyonso yango wana. Merci, tante Mami. Merci beaucoup. Ya grand prêtre César Ngadi, nayebisaki bino toza na morgue. Morgue tokoyamba bato oyo bayebana mpo mwa témoignage ezala bien. Toza na mpaka na biso, mokolo na biso, grand frère na biso Sampayo. Sampayo, mes condoléances et bonjour. Bonjour, bonjour, merci. Lelo Soni atiki biso. Nini témoignage nini okozala nango bien mpona Soni na tanto azalaki na vie? Non, en tout cas, nde soki moto akufi nde moto akomaka moto malamu, mais Etiomo te azalaki na vie, azalaki toujours bien na biso baartiste. Donc il nous a beaucoup soutenu, kobanda même na Victoria ti tosali Dream Team. Azalaki toujours na biso. Surtout que nga kutu nakendaka viva mais atika kosoutenir lisusu bafrère na ngo batikaki na dream team, continue na bango, aproduire bango kutu, donc atini mpe, atini mpe mosusu na poto. Donc aza motu moko azalaki na grand cœur, azalaki motu moko akosalisa bato, donc aza motu moko malamu. Mais kolela ye, tozomona déjà moyen tobombela bandeko oyo bazotala biso na mikili ya poto, baotala biso partout te. Tobomba ngo neti secret te, toloba vérité mpo bacomprendre eloni ezoleka. Depuis 10 heures faut corps ebima, tozokende ya 14 heures, corps eza na baproblème. Baproblème eza ke pourquoi motu lokola Soni, na bambongo azalaki nango, na bafaçon azalaki nango, bakolela ye na bovan? Bon, wana nga nayebi te. Organisation basalaki, biso tozela kaka, biso toya libanda, tozotala ndenge basalaki organisation. Mona tia commentaire nango eza te. Donc tozela kaka heure nyonso ekobima, ebimi, toke nango na bova place bango baprévoyaki. Merci. Ezalaki Sampayo na micro ya David Mombele, M6 Kosi na Yuda. Toleka lisusu bouge moke keli to biso tozolinga obomba vraimen te mpo bandeko ya poto, bandeko ya libanda bazotala biso. Biso na RD Congo Info tozalaka na mwa secret mingi te, tolinga toloba vérité mpo tosunga bandeko. Ndeko na biso, bonjour. Bonjour. Ozali awa, toza na kati ya morgue, place baobimisa corps ya président Soni. Yo, relation nini ozalaki nango na président Soni? Parce que tozomona boza mpe mwa le devant na organisation. Merci beaucoup pour la parole. D'abord, nous allons continuer encore à présenter ma condoléances dans Congolais surtout, particulièrement dans la province orientale na Boyoma. Nga nazali petit ya et Soni Etiomo, autrement dit Sadat, mot de passe bolombiste. Cela veut dire que nga nayebi Soni te tango akomi na l'art. Nga nayebi Soni tango apiaker. Tozosalaka tovivre, tobima, tovivre na bamomi. Ocomprendre? So na oloba ngo na okosa te. Oyo aza wana leki propre ya Soni ya suka, liboma mama na ye wana komona ye Faustin. Ozo comprendre? Donc tovandi na vie mpo vie lelo akóma ndenge akomi. Ntango tofaze boye, oyebi ba 3 heures, ba 2 heures, epongi evidaka. Petit na nga, ndenge omoni nga jour nga na ozwa l'art, il faut nasala orchestre ermo, navandi, baoyembela nga banini, tout ça. Ozo comprendre, yaya? Wana aza na mpiake. Wana mpianker, aso piakere ya 100% te, mais mwa ba 100, ba 200, ba 300 ezokota. Rêve moko ya likolo. Ana rêve moko ya likolo nakolala, kolamuka nde Nzambe akokisa barêve. Ndenge lor mbongo ayemba nzoto elati nzoto, vi asimba balare. Ntango asimba lare, eloko ya liboso asali nini? Na province orientale ya na orchestre moyima akomona yango kpouma o bazala na kini awa, vi arécupéra bango, abandi kosunga bango, bandi koforsa ti aye kosala collège noble. Ntango asali collège noble, ntango bato baoleka na télé, excuse nga, baolobaka no bakosoutenir orchestre ya Sony, moi nazo contredire yango à 100%. Pourquoi nao contredire yango? Sony asala orchestre te mpo agagner quelque chose. Sony asala orchestre te mpo amisa album, bateka, azwa, atia lar na poche. Sony asala orchestre mpo na bourgeoisie. Soki ave na bamomi na ye, staff na ye, baoyembela ye, abina na bamomi ne banini, tout ça. Alors soki yo ye olobi okoka na lar osala orchestre ya Sony, econtinue waya, ekovide. Do tolobaka ekufi. Ekoda ye, ngai nayebi so, parce que vision ya Sony eya vision ya nga te, eya vision ya baya oyo baoloba na bamicro wana. Soki otina nga tembe, kombo na nga Willy Bato Efolo Takula, luka nga après une année, tuna nga orchestre ekenda wapi. Soza na question ya opose, pose. Ok, d'accord. Ko yango wana ezobima sikoyo. Nakolobela bino eloko moko. Nga leki no propre. Yo leki ya Soni? Ya Soni propre. Mama abota biso 5, basi misato, nga na Soni, mibali mibale. Histoire ndenge ndeko na ti olobela wana, kozwa mbongo ya Soni, tozalaka na bango ensemble. Soni abanda kokabola nga na ye te. So, donc preuve ane ke momoni ke non, omoi vie ndenge ndenge akufi, toza nani, toza na ye. Ah? Le reste, bato nyonso baza koloba, nayebi yango te. Nga na ndeko na nga toza calme, toyebi ndenge tokosala makambo. Ok, d'accord. Ok, d'accord, papa. Soni aza na mbongo ebele. Sikoyo désordre nyonso ezosalama par rapport, tokosa bandeko ya poto te, bazolanda biso monde entier, par rapport ya place oyo bazolela Soni, bakokelela Soni. Ipare organisation, mbongo ebimaki ya bien, mais bapréféré bakelela Soni awa na nsima na bovan awa. Ozomona ngo te ke Soni aza play, azalaki play, banda olia na bato, azomela na bato. Na biso ku tozalaka na Congo te, toyaki Congo koya be, toyebi ke Soni abanda olia na bato. Be bolele na nsima awa ndenge nini yango? Ndeko na nga, mais na matanga ya Soni, problème eza te. Ndenge nayebisa bino, problème eza te. Famille eza unie, on est soudé quoi, po to honorer l'un de nous, Soni Sadat Etiomo. Mais problème eza ke espace, pour le moment tosalaki baanalyse, espace ya monene, prêtre na espace wana, omoni ke tozwi yango mobimba, eza te mpona kodimine où il y avait des problèmes. Non, il y a pas de problème. Aza mutu niveau bastade, bapalais du peuple. Bon, oyoki ndenge wana? Aza mutu niveau bastade, bamasolo eza ebele. Soki opesi nga ta na kopalola. Nakoexpliquer yo nini Sony asala, qui est Sony, qui était devenu Sony. Mais temps eza moke. Mais tokoloba esu trop te. Prêtre asakei. Fally ayembaki tu abi bapesi taba matiti alia aboyi kolia. Bapesi fourmi sukali adame aboyi kodame. Donc esali nga somo kokende ya Sony yango wana. Ozo comprendre, soza na question poser, poser nga naza prêt. Nazoyamba yo tout à l'heure. Oza matre capital, nazoyamba yo, nazoyamba bino bana ndeko. Papa yaka ndeko na biso DJ oyo aidaka biso na musique epai ya Sony. Ba musique mingi boyoka na boîte, ye moto atielaka biso yango epai ya Sony. Papa, mes condoléances d'abord. Ah, merci, merci vraiment, merci. Tokoloba relation nini parce que nga nakoki koyeba mais bandeko bazotala yo na poto partout baoloba nini ke relation nini ozalaki na présent Sony. Relation nga nazalaki na Sony état que travailleur na ye nano DJ na ye oyo natikalaki actuellement ti via Kufa. Et puis akomaki déjà papa, akomaki papa parce que nyonso na banda osenga ye so ezali abanda osala yango. Donc akomaki déjà papa mais autrement patron. Okay. Lelo oyo nazo préféré te nga vraiment nasala effort to aider bato bazotala biso partout na poto partout ke tokosa bango te. Ebembe oyo normalement corps ya président Sony fallait bima depuis 10 heures mais tozokende déjà 14 heures 15 heures. Problème eza ke place oyo bazokende olela ye wana eza mokie, tandis que l'art oyo ye azalaki na bakolela ye na ba place wana te. C'est ça le problème. Non, le problème oyo arrivé eza nini? Ba, la minute oyo ba place oyo ya monene fallait balela vie. Normalement, fallait à la stade des martyrs ou bien palais du peuple. Mais ba proposaki ba, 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 ba autorité et simbaki te. Le fait que simbaki te, ezalaki bazalaki obligé ya luka place mosusu ya monene, yango moto baponaki Bova. Mais normalement, fallait batia na palais du peuple ou bien na stade des martyrs. Mais bakotia ba dossier simbaki te. Donc à part Bova na minute oyo place ya monene mosusu bakoka kolela vie eza te. Ok, merci mon frère. To poussa lisusu ba témoignage. Papa, bonjour. Bonjour, oui. Condoléances d'abord. Merci, merci. Tokoloba lelo président Sony akei, relation ni bozaki na mona ye. Grand frère na ngai. Grand frère na yo? Ye mwana moko mama maleki. Ah, d'accord. Voilà. Problème toza nango eza boye. Tomeka ko aider comme yoza na kata famille. Organisation esalami ndenge nini? Parce que bandeko bazotala biso monde entier babi ke déjà ba téléphone ezoleka, ba internet efacilita ba tâche, bato bazobwaka deya ba vidéo ke ebembe ekangami na morgue ezobima te. Mpona nini place ya kolela président Sony ezozala te? Est ce que mbongo ou bien eza organisation? Parce que bazosepela na place wana ya Bovant te. Premièrement, Sony, kombo wana déjà Sony bao bayebi bayebi. Donc eti oyo mpona kolela ye eza te ke mbongo ezangi, ezomobalele mpe na cotisation te, parce que mon vieux a laissé de l'argent, comprenez? Donc eza nango te ke place eza moke. Donc espace wana ya Bovan eza moke te. Bovan ezalaka eza trois étapes, mais tozwi yango nyonso, comprend? Tozwi Bovan nyonso mpona kolela ye tiomo. Mais sauf ke matanga basala yango na motu moko te, c'est que baidée bima de part et d'autre. Mais tant tokozala baidée ya bato baconnaissance na ye, bato ya bandeko kokabela bambongo kolesa bango neti alisa biso bandeko na ye. Nga na aleki na ezalaki gérant boyoma na ke Braza na tamboni ntina komi na groupe na nga théâtre. C'est que grand frère na nga ya koyiba te, ya koloka te. Faustin alobi wana ye leka Soni mpe comprendre ye mwana makutu nga mwana maleki. C'est que ya na tolele na honneur, mais sauf que baleson nde ezala nango bo bakoloba bakoloba balobaka baloba toyebi kilo aye ti omo oyo ayebi Soni ayebi te ke mbongo ozangi olela eza te. Oyo matanga esala 2 mois, ekosala 2 mois parce que vi atiki mbongo nde eza ebele. Eke Bova eza moke te. Bova ezali ezaki problème ya itinéraire. Bato babayeke non, bakokende mbamo na Bova nde esali ke non etelemisa bato. Tujime tokokende na ville lokwa mwana 2 ans mbamo bodépose côté akufeli non bozwi ye na morgue awa na cinquantenaire, bokende na Kauka na résidence privée na ye pa ma Agnès boye na ye pa tete botamboli na ye bandako oyo tu ya Soni, comprendre? Toka koketi balemba bawapi mais ake déjà. Mais sauf que tokomi ne Kauka milieu na ye, tokende ye Matonge, totambusi ve na biso po totie ye akokoma na ye na India, akokoma na India Matonge. Matonge eza vaste, Matonge India eza na Matonge. Donc topose ve na biso wana à l'honneur. Eza eloko ezangi eza te, nyonso eza complet. Ok, merci. Nyonso eza complet. C'est parti avec Eli Toleka. Place oyo morgue oyo batia Papa Wemba. Alors lelo toyaki mpona président Sony, président Sony oyo mokolo boyoma boyoma boîte wana. Alors président Sony corps ezobima lelo, corps ndenge ezobima lelo directement ezokende Bovan. Bovan eza na nsima wa place ndeko na biso artiste na biso avandaka Ferregola. En tout cas tomeka na kolanda nanu ndenge bazobimisa corps ya président Sony. Nayebi te, na nsima caméra nazalaki na Kelly, Kelly mwana nzambe, Kelly Kiala azalaki kuna na monteur côté technique, nazalaki na Gradi Ibenge, nabosani te Fabien de Bilto place aza na kati ya Bruxelles, mbote ya trop nani susu Royal Kinalele, mama na Carline Mpanzu Fashion na Roche na Narline Panzu Nsuka na kati ya Suisse, nabosani te Alasa Matundu Poli Gucci. Alors bandeko wana natangi bakombo eza bandeko bazo soutenir biso, bandeko baleli président Sony place bazali. Royal Kinalele. Place aza na kati ya Suisse, Fabien de Binto place azali Kelly. Meka na olakisa bato ndenge bazobimisa corps ya président Sony. Toleka. C'est Bien te yango nyonso ekomi Soni tumoyomba tumama mapendo papa Soni Soni papa tumoma mapendo. Voilà, corps ya président Sony, yango wana eke Bovan, ba juger bien ezala na Bovan, mais bana quartier baboyaki, balobaki ke président Sony aza muta gaz, aza muta batu, aza play, fallait elelama na cité, mais na Bovan na ndenge ya système, moins encadrement, moins sécurité, boyebi ka sima palais du peuple ndenge ezalaka. Restez branchés sur WWRD Congo Info, bokozala toujours info. Tant tolobaka ke tout le monde est d'accord, c'est que tout le monde est d'accord avec l'actualité. Na nzela. Toza wana pona bino. Lobi lisusu topusa na moke, 40 jours avec beaucoup, mais c'est ça lobby. En même temps, lobby yango lisusu na soir tokolala te parce que tokozala lisusu na concert ya ba musicien ya King Kester Emele ya Victoria Barbeta na sala Koffi Olomide. Oyo bato bazoboya mais bango babi basala yango. Tokopusa lisusu moke, tozwa programme ya papa ya Félix Wazekwa, monstre d'amour. Oyo akufaki, papa ya Félix Wazekwa akufaki, tozolanda actualité. Tant toloba actualité, tout le monde est d'accord, c'est que okozala d'accord toujours. Toyebi place boza. Bino bozotala biso mais biso tokotala bino te. Boyoki te? Bino bozotala biso mais biso tokotala bino lisusu te. Po déjà tokozonga comme na bino nyonso, nyonso bozosala. Zappé, toleka.